Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole Kukongo ya mweniko. Mane mumbande kukuluza kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Kongo ya mweniko. Mane mumbande wana vita Kongo. Wana vita Kongo. Ya mweniko. Mane mumbande kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Ya mweniko. Mane mumbande Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo talabiswana tuye lisusu en tout cas na pokwa na lelo. En tout cas lelo ezali ya solo penda mokolo mwa lomingo. Mokolo oyo en tout cas la religion coloniale eyaka kokosa biso elobaka na biso ete en tout cas Nzambe ya mpungu tolendo asalaki solo penda mokolo motoba bongo mokolo masambo yende avandaki na kiti ya goigoi apemaki. Alors tala mama batata bandeko lokuta monene oyo bandeko na biso kino lelo bazali ko consommer yango. Alors voilà mama batata bandeko biso toyaka na Congo bololo pona ko buka lokuta wana oyo bandeko na biso bafandela yango mama batata bandeko. Alors na yango mama batata bandeko esengeli to kukanano kosolola lelo totala solo pena en tout cas ndenge nini tokoki ko longola vraiment lokuta wana na miso pe na mitu ya bandeko na biso oyo bakotisa bango solo pena en tout cas na religion coloniale. Alors yango na bama batata bandeko lokolo ezali mokolo matuku mibale na minei sanza zomi na moko moboya koto mibale na zomi na libwa bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na motoba na miniti tuku minei na moko elingi koloba ngonga ya minei na miniti tuku minei na moko ya sima zanga. Topesi bino banso en tout cas bayenge pe babote na bino banso balandi ya Congo bololo. Alors yango wana bama batata bandeko toita koloba ete lokuta ekoti kobe lokuta bosembo ekoti kobe bosembo
kasi na tango oyo ba colonialiste ba ki kokosa biso ete nzambe na bango apemaka salaka mokolo motoba pe mokolo mwansambo apemaka kasi soki tolandi solo pena en tout cas bon nzambe na biso oyo en tout cas le grand maître Fumanda Nsemi azali koteya oyo tobengi bundu ya Congo oyo ezali pe parti politico religieux yango elobi na biso nzambe ya mpungu tolendo apemaka te bamama batata bandeko pamba te azali omnipotent omniprésent. Alors donc nzambe na biso nzambe bakoko na biso atikala jamais kopema azali toujours en activité bamama batata bandeko bana lisanga timati. Alors donc esengeli koya kobuka lokuta wana. Alors donc lingombo ekoya kobuka lokuta wana ezali lingomba ya bundu ya Congo oyo le grand maître Fumanda Nsemi aza ko incarner pour na race bantu. Pamba te na kati ya bundu ya Congo ezali boyebi, ezali la connaissance, ezali bondimité bamama batata bandeko. Kuna ezali boyebi bamama batata bandeko bana lisanga timati. Ezali misala oyo ba pasteur charlatan, ba petit magicien bazali kosala te pona kola sabino pongi et pe wapi bakoya na mwa ba verset biblique na bango ya mokanda ba paya pona koyebisa bino ete biloko nyonso ekotika na mokili oyo tika nzambe akumisama tokokenda na lola. Kasi biso tokoyebisa bino ete tokokende na lola te aussi longtemps que tokoprotéger en tout cas biloko oyo tata nzambe apungu tolendo atie na kati na mabele na biso te mpona ete epermettre biso évolution spirituelle na biso bamama batata bandeko. Esengeli tobatela yango, esengeli tobundela yango, soki tomoni baprédentaire baza koya mpona ete bakwa kobotolo biso yango, esengeli totelemela yango mpena na bopikiliki na makasi nyonso mpona ete tokoka kozanga yango te. Esengeli tokoyeba ete baimboka eloko oyo tata nzambe apunkutelo bapesaka na bato ya motuya ezali mabele. Kozanga mabele ezali kozanga mboka. Kozanga mabele elingi kozala ete elingi koloba ete existence na yo ekozala lisusu te. Yango wana likambo ya mabele basakanaka na yango te. Tout leader politique oyo azali kobundela mabele esengeli baimboka kosimba ye loboko na loboko po azali kobundela likambo etali existence na biso bamama batata bandeko. Mais soki totali na mboka ya Congo moko kaka oyo azali kobundela likambo ya mabele. Et puis tango leader politique abundela likambo ya mabele azalaka na compromis. Et moko kaka oyo azali kobundela likambo ya mabele ezali Fumanda Nsemi. Les autres sont que les prédentaires, le Korambo bamama batata bandeko bana lisanga timati. Alors na yango mboka na biso ekomi esika oyo tondimaka nyonso ya mabe tondimi ya mabe tokomisi. Alors donc vérité tolingi kolanda yango te, tolingi kosimba vérité te po ete tokoka kokangola. Yango wana okomona Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwanda bayeba tieli biso na kati ya mboka. Alors baimboka babeteli maboko bakumisi ye Rwanda kati ya mboka na bango babengi ye rais bamama batata bandeko. Ezali soni mingi kasi lobi ekokoma mokolo wana bakoya komemela biso makako mokomboso redresser ye baikotiela biso na moto ya mboka bapesi ye bagarde corps tokumisi ye toyembeli ye jalelo. Alors il est temps na kati na Congo bololo mpona ete tosakola sango ya malamu ya koboya biloko wana bamama batata bandeko. Bota na kati ya mboka moto lokola Raos, commandant Raos, c'est un Zambien naturalisé belge aye kosala na mboka ya Congo nini pe azali komasake bana mboka. Alors bana mboka bavandi baza kobeta maboko toko continuer kobeta maboko na lolengo oyo te bamama batata bandeko. Botala commandant Raos Tango Fort, c'est un tuti ougandais. Mais tala yewana azana kati ya mera miso azako boma baimboka amasakre solo pena tuka badepte ya bundu ya Congo boyebi yango pe tofandi tozako tala tozako betela bango maboko. Non bama batata bandeko, il est temps yako bunda, il est temps yako bundisa bango pona ete bayeba ete nous sommes les peuples voyants, nous sommes de la race bantou ou azali ko incarner solo pena tuka bosembo ou azali ko incarner solo pena tuka donc la vraie spiritualité ou azali ko incarner vraiment la vérité bama batata bandeko bana lisanga timati.
yango na tozali ko exhorter na bino baimboka esengeli bozalaka na miso oyo ezali komona botalaka boyeba ko identifier un leader charismatique, un leader wazali ko bundela likambo mabele. Alors na kati ya Congo vous avez qu'un seul leader wazali ko bundela makambo ya mabele, c'est Fumu Mandase. A boy lokuta alingo be bo sembo mais talabino boza ko landa bata lokuta ba oyo bayibi maponami bolandi ba oyo bayebi ko bundela mabele te bolandi. Alors sikoyo bino bozali bato lolenge kani bama batata bandeko bana lisanga timati. Alors donc bo fungola miso to fungola miso biso par so bama batata bandeko to yeba solo penda kolanda un vrai leader. Oui, to yebi ete bandeko na biso bangala ils ont été inoculés ba inokila bango bama batata bandeko na diabolisation ya bandeko na biso ya Bakongo. Et ben, nos frères Bakongo ba pe na raison ya ko se méfier na bandeko na biso bangala bama batata bandeko parce que ndenge ba colonialiste ba inokila vraiment bango donc la haine na bandeko na biso ba Kongo ndenge ba diaboliser solo pena en tout cas bandeko na biso ba Kongo pa na bango ba lata yango lokola elamba ya kizoba zoba bama batata bandeko. Donc il est temps ya kolongwa solo pena en tout cas na bozoberi wana ya kolongwa solo pena en tout cas na mentalité coloniale bama batata bandeko de considérer nos frères Bakongo comme nos frères et nos frères Bakongo considérer les Bangala comme leurs frères et travaillons ensemble dans la main dans la main pour l'évolution spirituelle nabiso, pour l'évolution de notre terre ancestrale. Bama batata bandeko bana isanga timati botika ko kenda ko collaborer na bapaya oyo bazako ya ko détruire mabele na bino lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toye solo pena tuka na Congo Dieto écrit par le grand maître Fumu Mandase et par wapi bama batata bandeko asengi na bamindele ba koka solo pena tuka vraiment ko réfléchir ko kanisa lisanga moko. Donc, le Congo Dieto 3897, et pour appeler le grand maître Fumu Mandase Malobi, philosophes occidentaux, réfléchissons tous ensemble. La philosophe, il y a Bamindele, et Sengelito Kanisabiso surtout, Lisanga Moko. Le grand maître Fumu Mandase Malobi Boy. Alobi, d'un côté, l'Occident dit que l'Afrique est le pays de la merde. De l'autre côté, l'Occident pose plutôt en Afrique des actes qui encouragent la merde. Alors, quand vous qualifiez l'Afrique de pays de la merde, c'est la moquerie ou bien c'est la méchanceté. Motuna, le grand maître Fumu Mandase, Azali Kotuna, solo pena en tout cas, na ba occidentaux. Le grand maître Fumu Mandase balobi tango bino bamindele bozali koloba ete Afrique ezali solo pena tuka mboka oyo ezangatina et de l'autre côté bolobi ete mboka ya Afrique ezali songolo pakala. Alors na côté mosusu mindele balobi bango balobi non écoutez Afrique ezali mboka moko ya merde ezangatina bato ya kuna bazali ba merde bazangatina biso toza ba merde bato bazangatina kaka mindele yango okomona bango baza ko poser na kati ya Afrique ba acte moko ou ezali encourager lisusu vraiment ba ma batata bandeko la merde. Alors sikoyo bino bozali ko poser ba acte ou ezali ko encourager la merde sikoyo ba ma batata bandeko botala bino moko ba nani oyo bazali la merde ba nani oyo bazali solo pena ko se moquer solo pena na bana somi ya mboka ya Congo pe na Afrique mobimba ba ma batata bandeko bana resanga atimati. Donc on qualifie l'Afrique pays de merde donc ezali ko se moquer solo pena en tout cas na ba imboka ba ma batata bandeko bana resanga atimati.
Alors voilà, bama batata bandeko bolimbisi toza toujours na problème ya microphone na biso bama batata bandeko. Alors donc toko bunda bo bele lolenge wana bama batata bandeko tellement que tozwa ki temps ya ko réparer yango lobité compte tenu bama batata bandeko donc na bamisala bama batata bandeko donc il faut ko kenda caillou ndenge bo tomesana koloba bama batata bandeko ezali masekite bama batata bandeko. Donc voilà na bandai koloba ete occidentaux bazali solo pena en tout cas pour qualifier solo pena en tout cas l'Afrique ezali pays de merde. Alors siko so totali bien bango bazali encourager solo pena en tout cas bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc la médiocrité wana bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Les grands maîtres Fumana se mapoussa na lobi boye. Alobi bon, pour mieux piller les richesses de la Côte d'Ivoire, l'Occident place au pouvoir les Burkinabés Alassane Ouattara. Lorsque Alassane Ouattara massacre les Ivoiriens, c'est la faute de ce monsieur, ou aussi et surtout la faute de l'Occident qui l'a placé au pouvoir. Voilà, les grands maîtres Fumana Semi, Azali Soropena en tout cas, Kotuna, Motuna Wana Soropena, Bama, Batata Bantekobana, Lisangati Mati, Naba Oyo, ba faiseur de la loi. Les grands maîtres Fumana Semi, Alobi, pour n'être pas ko piller, ko yiba, ko botolo kita ya Côte d'Ivoire. Ba mindele batie na kati na bokonzi un Burkinabé mwana ya mboka ya Burkina Faso oyo azali ivoirien te na kombo Alassane Ouattara. Alors donc lorsque Alassane Ouattara a komi na ko massacrer ko boma ba ivoirien bomona kindenge Alassane Ouattara massacrer ba ivoirien bomoni bino moko. Alors donc wana na tango wana tokoloba eske faute ezali ya Ouattara yemoko ou bien ezali aussi faute surtout ya bino mindere bato au plaça qui est na kati na bokonzi na kati na Côte d'Ivoire. Voilà bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc le grand maître Fumanda Semi aza kokoba solo pena en tout cas na réflexion. Toke lisusu na réflexion mosusu bama batata bandeko bana lisanga timati. Le grand maître Fumanda Semi aluibo pour mettre main basse aux richesses de la République démocratique du Congo, l'Occident a placé un Rwandais au pouvoir. Ce Rwandais a massacré des millions de Congolais et les a jetés dans les fosses communes au Congo central, au Kasaï, au Kivu, dans la province orientale. Bref, dans toutes les provinces congolaises. C'est la seule merde de ces Rwandais ou c'est aussi la merde de l'Occident qui l'a placé au pouvoir dans un pays qui n'est pas le sien. Bama batata de kobaladi ya Congo bololo. Ezali kama monene. Bama batata de. Le grand maître Fumana Semi Alobi, voilà un grand leader, teinté de la spiritualité. Vrai grand leader, combattant, un vrai leader charismatique. Oyo biso yo sotokoyi kolanda pona kokangola mboka. Oyo azako beta loboko na mesa. Bama tata bandeko bana lisanga timati. Est-ce que bozana miso akomona ou bien bozana miso akomona te? Le grand maître Fumana Semi balobi pour que bakoka koyiba kita o ezali na kati ya mabeye na biso ya République démocratique du Congo, mindele bakamati Rwandais moko boye batie na pouvoir na komo ya Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwandais. Oyo ba ignorant dangereux, oyo ba lokoso ambongo, oyo ba peureux, ba benga kaye Joseph Kabila. Tiki no na mokolo malelo, baza ko benga kaka Joseph Kabila. Yango bino basala bino boni. Tina mokolo malelo, même azali entre guillemets, à pouvoir te, mais baza ko benga toujours Joseph Kabila pendant que son nom ce n'est pas Joseph Kabila, c'est Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwandais. Baza ko continuer toujours les ko benga ete mwana ya donc Kabila fils. Cela veut dire que vous avez insulté Laurent Désiré Kabila. Donc Laurent Désiré Kabila est un Rwandais, un touti Rwandais. Alors donc Balubakati bazana bango ba touti Rwandais. Alors dommage bama tata bandeko. Alors maintenant le grand maître Fumana Semi Alobi.
c'est Rwandais wana tango akomi na ye ko massacrer des millions ya ba peuple congolais pe akomi ko bwaka bango solo pena na kati na ba mabulu na ba fausse commune ya maluko ya njili ya Kingasani bama batata bandeko bisika nyonso tu na Congo central na Kasai na Kivu mopaya ye ko boma bino na kati ya mboka na bino azo bwaka bino na mabulu bama batata bandeko bana lisanga atimati ou ezali crime et que tala bandeko na biso babengi basolo pena ba politicien bango baza ko caresser ye baza ko benga ye José Kabila ba benga ye c'est Rais ba bino basala bino boni le peuple congolais. Réveillez-vous dès maintenant bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc Hippolyte Kanabe moi na tuti Rwandais aza ko massacrer ba imboka aza ko bwaka bango na ba province na ba fausse commune partout na ba province yo surtout ya Congo bama batata bandeko bana lisanga atimati. Est-ce que Nathan wana est-ce que zali kaka donc Rwandais wana ezali kaka le seul Rwandais wana oyo aza kosala mosala wana ou bien ezali pe aussi donc la merde ya bindele oyo baplasaki na kati ya bokonzi ya mboka donc mwana mopaya oyo epa bapaye komasake bana mboka na mboko ezali ya ye te bama batata bandeko bana lisanga atimati. Ce Rwandais a pris toutes les richesses de la République démocratique du Congo pour lui et laisse mourir de faim le peuple congolais. Ne voyez-vous pas que cette merde a les allures d'une association de malfaiteurs entre ces Rwandais et l'Occident qui l'a placé au pouvoir dans un pays qui n'est pas le sien? Botala bino moko Rwandais wana na komba Hippolyte Kanabe alozo Kabila mwana tuti Rwandais mopaya azui kitanyo sotu ya République démocratique du Congo ekomi ya ye atiki solo pena peuple congolais bako akokufa na nzala. Est-ce que boza komona teke merde wana Hippolyte Kanabe azo sala kati ya mboka ezali donc ya allure moko ya ba association ya ba malfaiteur oyo epa wapi bama batata bandeko ba association ya ba malfaiteur honte Rwandais wana na Hippolyte Kanabe na ba mindele oyo ba placer ye na kati ya bokonzi na mboka. Alors donc na mboka oyo ezali ya yete bama batata bandeko. Alors donc esengeli ba politicien ba imboka ba koka ko s'attaquer na bato oyo ba placer mutu wana na pouvoir metana ndeko na biso Chilombo azoko kenda ko signer deal na mopaya wana pour avant de ça na mboka lobeto ko funie na dépasser té. Donc tous les massacres que mopaya wana sali donc et que nango zéro. Alors donc akoba na ko sala mosala ya ko pied kita ya mboka yako boma ba imboka na nzala bama batata bandeko bana lisanga atimati. Les grands maîtres Fumwana, les grands leaders de tous les temps, teintés de la spiritualité, les bons leaders, il y a héros et a verso. Oyo ba imboka yonso tout oyo bako fumona miso pona ete bako kasoro penda kozana elongo pona kobunda bitumbo oyo apusa na lobi boy. Alobi boy bama batata bandeko. Donc pour mieux piller la richesse de l'Angola, l'Occident refuse que l'Angola soit dirigée par des nationalistes angolais de l'UNITA. Ainsi, hier, l'Occident a placé un Sao Tomien au pouvoir en Angola. Aujourd'hui, l'Occident impose un Lunda di Katanga, un gendarme katangais à la tête de l'Angola. Est-ce que vous avez un normal? Bama batata bandeko bana lisanga atimati ezali crime moko monene bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tokosuka koni soki biso moko tokomeka kotelema te pona ete tokoka solo penda tuka kobunda etumba oyo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Le grand maître Fumwana se malobi pona ko luka toujours ko yiba kita o ezali na kati ya Angola bama batata bandeko donc mindele baboye na bango ete Angolais ya solo akoka solo penda kotambusa mboka Angolais ya solo azali nationaliste akoka solo penda kotambusa mboka et surtout Angolais ya solo azali na kati ya UNITA atambusa mboka bama batata bandeko.
yango na lobi mindele bazwaki solo pene sao tomie na kombo ya Eduardo Santos batie na bokonzi na Angola. Alors lelo oyo mindele lisusu bango wana baye ko imposer na bana somi ya buka ya Angola, donc un lunda katange, un gendarme katange na mutu ya mboka ya Angola. Ezali kia ezali mawa bama batata bandeko bana lisanga atimati. Ainsi, lorsque l'Occident dit que l'Afrique est le pays de la merde, c'est de la moquerie ou bien de la méchanceté. En tout cas, si l'Afrique est le pays de la merde, alors c'est une merde cultivée par l'Occident, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Alors, on a un grand batata bandeko balandi à Congo Bololo, le grand maître Foumarasem, tout mon Nzambe, le grand combattant de tous les temps. Alobi bwe, alobi, tango mindele, balobi ete, Afrique, kachopa, ezali mboka ya ba merde, ya salite, ya mbindo. Alors, est-ce que, bazali ko se moke, bazali ko se kanabiso, ou bien, ezali solo pena, en tout cas, méchacité ya mindele, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Ezali loma na bangote, bama batata bandeko. Toloba, bo sembo. Bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. En tout cas, les grands maîtres font manase balobi, en tout cas. Donc, kachopa Afrique, ezali mboka ya merde, ezali mboka ya tinate, ezali mboka ya salite. Alors, ezali donc salite merde, oyo baloni yango na bamindele, bama batata bandeko. Donc, bamindele bato baloni merde oyo na kati na kachopa, na kati na Afrique, na kati ya Congo, bama batata bandeko. Donc, bango so balobi que trompe so balobi que l'Afrique est un mboka merde. Donc, ezali yemoto aloni solo pena en tout cas merde wana bama batata bandeko bana lisanga tumata. Pendant que biso toza ko bunda bitumba ya ete toti ya mwana mboka ya malamu akoka kotambusa mboka oyo azana souci ya bana mboka. Mais bango baza ko luka toujours mwa biloko moko ya kipanga nzala, biloko moko ezanga tina, bato moko baza na mayele te, bayebi ndenge ni ya kotambusa mboka te, ba placer bango na bokonzi po basala nini, basala mosala ko piller mboka na biso ya maata dabana. Alors ba mboka bo fungola miso. Suivez les grands maîtres Fumanda Semi. Un leader c'est celui qui tape très fort. Pas un leader qui caresse les autres. Oh bazako ti mboka na biso comme la merde ba ma batata bandeko bana lisangati mati. Réveillez-vous, bola mukabama batata bandeko bana lisangati mati, ngonga ekoki ya ko beta sete, ya ko fungola miso, ya ko landa un vrai leader charismatique, o azali ko bunda etumba ya solo penda ba batata bandeko ya ko kango na mboka na biso na situation na likama auto côté na ngo ba batata bandeko. Alors voilà, mayena memela kibino solo penda tukana pourquoi lelo que le Seigneur à Congo vous bénisse, bénisse Fumomanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo.